Soki moto wana aye kosengo pardon, koboya te, ndima pardon wana. Nzambe alobi koboya, koboya pardon na bango te, koluka mpe problème te. Soki moto wana aye kosengo pardon, ndima pardon mpe limbisa ye, parce que soki olimbisi ye te, eza lokola retour, parce que moto wana mabe asali yo, ana kimia te, aza leste te, azolala bien te, azokanisa kaka yo heure nyonso tout. Donc eza lokola kombo na yo eza na cerveau na ye, na eloko asalaki eza na motu na ye. Ntango azomona oza toujours à bonne santé, ntango azomona oza toujours kimia, oza toujours bien, oza stable, oza souriant, oza heureuse to heureux, ezolekela bango, bazobanga, parce que nazomona karma ebeta bango. Sikoyo balingi baéchappe na karma wana, balingi baéchappe na retour wana, yango baza na posa olimbisa bango. E Nzambe abe nayebisa yo ke olimbisa bango. Soki baye kosengo pardon, koboya te, zala humble, zala simple, limbisa bango, parce que Nzambe nde abundi mpo na yo. Yes, soki lelo okomi instable, okomi na baproblème ebele, na baniongo, na baproblème, okomi mendiante, okomi kolela pamba pamba, mikolela na kolela, vie nde ekomi misérable, ezali cause ya bato wana basalaki yo, ezali eloko wana bato wana basalaki yo. Sikoyo ekomi ozongela bango lokola retour, karma ebeti bango, retour ebeti bango, bazolela eloko basalaki ekomela o vino mobimba. Sikoyo bango nde bakomi osibir makambo wana bango basalaki yo, bango moko sikoyo nde ezongeli. Sikoyo bango bana kimia te, bako bazosouffrir triple. Basalaki batravail moko spirituel, yango omonaki nyonso oyo eblokaki vie na yo, ekangamaki, instabilité, baniongo, pasi, kolela nyonso nyonso osala yo simba te, ozoyeba te source likambo ya souffrance ezouta wapi. Bato nyonso balingi osu te, nyonso ozosala ezosimba te. Ozalaki na mosala, mosala ekufi, bana ozwa mwa quelque chose, ozwaka susu te, okomi kosengasenga bato, ozolela bato basunga, okomi mendiante, okomi kosengasenga bato basunga yo. Nzambe abe nayebisa yo, makambo nyonso wana esili. Ezalaki travail moko spirituel basalaki sur yo mpe ozala mendiant to mendiante, ozala bisengasenga, olelalela, baseka yo, oza moto atina te. Sikoyo tellement esprit no eza makasi, malgré etouchaki yo mwa moke, esprit no eza makasi. Nzambe abundeli yo na baprière na yo, na kolela no, na mai ya miso no, kaka na bainquiétude no. Nzambe amoni innocente na yo, amoni souffrance na yo, e Nzambe apermetaki bamauvais sort na bango wana, makambo na bango basalaki sur yo ekomela yo, mpo epesa yo, epesa mayele, mpo eforme yo, mpo eforme yo ozala makasi, ozala na expérience ya vie. Etant Nzambe apesaki ya souffrance na yo na oyo bango basalaki ekoki, ozanga lisumu, ozanga so eloko te, olela lisusu te, oza susu instable na vie na yo te. Nzambe azokende ostabilize nyonso tu, okóma stable, finance no ezobonga, libala no kimi ezokota, oza su mendiant te, osengasenga su bato te. Kani okwe na video, message eza mpo na yo, parce que bato wana basalaki yo mabe, bato wana batindelaki yo bamauvais sort, bato wana balokaki yo, bato wana balobaki makambo mabe sur yo. Sikoyo ekomi ozongela bango, baosala boye, baosouffrir makasi, mais makambo bango balobaki mpo na yo ekomela yo, ekomi sikoyo kozongela bango moko. Mpo sikoyo balongwa na problème wana, fo balongwa na problème wana, balongwa na situation bazopase nango actuellement, il faut baya osengo pardon, il faut basengo pardon. Oza obligé ya kolimbisa bango. Nzambe abilimbisa bango mpo ozala libre. Nzambe moto atie bango na équation mpo alakisa bango ke osalelaka ye. Nzambe atie bango na équation mpo alakisa bango ke oza mwana Nzambe, ke à part Nzambe, puissance moko elekaka puissance na Nzambe te. Bazosengo pardon, prépare toi ya kolimbisa bango. Limbisa. Nazomona yo ozolela pasi, okomaki na kobenga bato kosenga kosunga ngai, bato nyonso bapesi yo mokongo, oleli, moto asungo aza te, bato basungo bazalaki te. Na mawa Nzambe, Nzambe aye kosunga yo. Okomaki bakotisi yo, bakotisi yo, batio na baproblème na baniongo, batio baproblème na bato, basali de façon tout bato balingo te, bato basunga yo te na makambo na plus bando kozwa mbongo nyonso tout babloke, operdre tout. Pourquoi Job? Nzambe alobi aoke pambolo triple. Nzambe abi nayebi so aokende opambola o triple, double te mais triple. Bato oyo bamoni ke toechoue, tolingaki azala malheureux, tolingaki alela, tolingaki azanga, tolingaki akoma na suka, mais bazomona toujours, baomona o toujours oza bonne santé. Bakota na page na yo, bakotaka na page na yo ya TikTok, bakota na page na Facebook, bakotaka, bachekaka yo, est-ce bamauvais sorte otindelaki ezwaki ye, est-ce aza bien, est-ce aza bonne santé. Batala yo, baloki, baloki na butu, baye batali, baye kotala na TikTok na soki nyonso esimba. Donc basala ndeni, basali baincantation na bango, basali baenvoûtement na bango. Après quelque temps, baye kotala soki esimbi. Batala TikTok na yo, batali nini na yo, batali Facebook na yo, batala soki ezosimba. Me baomona toujours oza stable, wa toujours joyeuse, wa toujours joyeux, wana esengo, wana kimi, wa stable, oza à l'aise. Donc bamauvais ba sort na bango esimba te, baéchoué na nyonso tout, malgré makambo asalaki yo. Nzambe abilimbisa bango, baoyo osengo pardon, parce que place baza kuna balese te, baolala te, karma ezobeta bango, karma ezobeta bango, baolela. Mais ndenge nini makambo tosalaki mpona ekoma okoma, ekoma olanda bango, lokwa elanda bango. Makambo nyonso babaki ozala bo, ozala mendiant, bango bakoyi bamendiant. Balingaki ozala mendiant, ozala mendiante, ozala mendiant, bando osengasenga, bango bosiko bakoyi bamendiant. Balingaki osouffrir, olela, okota baniongo, bango moko bakoyi bato baniongo. Bango bakomi kos'inquiéter, bango moko bakona basituation moko dire, bakona baproblème plus ke yo, bakomi ozanga na mai ya komela. Karma ebeti bango, karma ebeti bango, retour ebeti bango. Sikoyo ndenge baza na mpo balongola problème oyo baza nango wana, ifo basengo pardon. Donc faut yo sikoyo libérer motema na yo, olimbisa bango, parce que soki olimbisi bango te, eza lokwa porte d'entrée, parce que Nzambe osenga so te tolimbisa bayi, tolimbisa, parce que eza makasi na yo te nde bakomi na situation oyo. Nzambe nde abundeli yo, ebeti bango retour. Limbisa bango, bazoya bakosela bamakambo, babebisa réputation na yo, basalaki, basalaki bato bayina yo, baloba makambo ya lokuta, baloba, baloba makambo ya lokuta sur yo, basalaki bato bayina yo, bakoso bamakambo ya ndenge na ndenge oyo kutu oyebi te, motu na makolo te. Balobi oza boye, oza boye, na kutu na bato bazoyina opamba kuna, likambo oyebi te, parce que bayokaki maloba mabe bato balobaki mpona oyo bazonga, bato baconsidérer yango, bato baolinga osu te. Mais yo oza innocent na makambo bato balobaki, yo oyebi nde eloko te. Sikoyo ndenge eza wana, bana kimia te, bayebi ke tokosaki, makambo nalobaki eza lokuta, makambo nasalaki eza lokuta mpo tobebisa réputation na ye, mpo tobebisa ye. Mais pendant ke bango balinga babebisa réputation na yo, etombola yo, etombolaka yo, etombola yo, ebongisa yo, eyebi mosu likolo. Bamonake no, ah, mais motongo tokosele makambo, motongo tokosala de façon tout tobebisa réputation na ye, aza kaka stable, akaka bien, aka posé. Nzambe moto abundela o no bizaka ndongo oza wana. Prière eleka mingi, parce que prière nde ebundela yo. Baosengo pardon, bazosengo pardon, elimbisa bango, kokanga kanda te, limbisa bango.